Ozondima ke Seda ya Mado aza capitaine na yo? Oh. Parce que Bill Clinton moto apesi, ezalaki pa Bercy, alongoli, apesi Seda. Abetaka bale. Seda nani? Seda? Seda ya Mado ti oyebi Seda ya Mado ya Fabregas te, vraiment? Ah, leki nanga quartier 5. Bill. Na Bill Clinton. Ah, avia sila. Ekarashika obaye ndenge nini? Nga naosola na yo, naosola no oyo public eyebi, nasi bana Poto baotala biso. Capitaine eza makambo ya bale, eza makambo ya bale, makambo ya capitaine ya makambo ya bale. Batika baaventure wana. So ozwi pa brigade pa Félix Wazeko, apesa yango te ya. Ah. Kuna okenda wakuta déjà bato ya makasi ya. Namona nango nga orchestre batata. Pardon, aujourd'hui c'est les jeunes, hein? Pardon, hein? Ke pa ongo boya Kunzardo. Ah, aboya écrit nini? Kunu bende. Asila. Pina train. Yango kasi azoboma bacapitaine mosusu azopesa bato. Après yo na minute oyo naza na charge animation, po biso oyebeke moto na charge animation eza Seda. Ndenge oboyi, bon, sangage yo na naza na charge. Ah, na minute oyo moto aza na charge ya animation, nayebi te nga moko. No, premièrement bato wana charge. Oui, bakoyoka. Binisa Kinshasa. Na obinisa Kisasa. Bila sila. Malgré ve asila, batika ya pema na ye. Bila sila. Malgré ve asila, batika ya pema na ye. Wapi bolingo Francine Ngembe? Wapi bolingo Francine Ngembe? congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com. Merci na bana Poto, merci na batutu bozotala biso à travers le monde, merci na batutu bozotala biso sur www.congodialogue. Je salue mon boss Francine Ngembe. Joyeux Noël, joyeux Noël, bonne année na batéléspectateurs nyonso bazotala biso na Australie, kota babeti bwana, et pourquoi pas batu bazotala biso na Londres, kota bapapa Ntsaki. Donc merci na batutu balingaka Zini Kumbila International. Tika na remercier Christian Chubangu derrière la caméra, mon réalisateur. Donc lokola toza na fin de l'année, nalobaki mingimingi na bana Poto, toanda osalaka émission libanda mpo bomona Kinshasa ngo ndenge ekoma, bocomprendre degré bacongolais mo batambolaka ndenge ezala na bandike. Christian Chibango aolakisaka biso déjà Congo. Donc na bayo nyonso batika yango, donc toyaka na Congo, donc Congo yango oyo. Merci na batutu bozotala biso na Belgique, merci na Chico de Wolo, prêtre responsable, pourquoi pas na Seboul Palata. Bouti otala émission ya Seda Cédric ya Mado ya Fabregas. Lelo na plaisir ya batéléspectateur nyonso balingaka site oyo, tokoyambela bino Karashika oyo mpo azobinisa Kisasa, oyo mpo aza na bacri ya bien. Lelo tokosolola na ye parce que lisolo ya capitaine oyo Bill Clinton alongolaki, apesi mpa Seda, etubitubi baanimateur ebele. Tosololaki na Seda, lelo tokosolola na Karashika. Nabandi Karashika, towana ede ya pembeni, so akobanda opusana déjà mpo na plaisir ya batéléspectateur nyonso balingaka émission oyo. Karashika, boni papa? Ah, kitoko, kitoko. Kembo kaka. Mikolo tozaka na système ya kembo, donc tozokumisa Nzambe mingi. Oza na likolo toujours, kembo. Donc à l'aise, à l'aise. Ye moko omona ouverture, mambo esali bato basatandra te ke tokopesa mpe to moko ya bongo. Lelo oleka na nzela, ozoyoka kembo, ozoyoka bachanson ya bien, banzembo ezali, banzembo ezali, bahymne national ezali, barena. Donc à l'aise quoi, à l'aise vraiment. Merci beaucoup. Nayebi bato bacomprendre déjà Karashika. Bato oyo tu bayebi ye na bao bayebi ye te, oyebaki azalaka pas Déplique, moto abwaki généré oyo bana Kinshasa bazobina. Toyebi déjà ke actualité euti koleka, Déplique bakangaki ye na Poto par rapport ya mokanda na ye. Okoexpliquer bato baotala biso libanda mboka? Ouais. Donc na salue na boss na nga Pomba Nuance, place azali na minso, aza na Paris. Dans le 7 bientôt azala awa. Bato bakomprenaki te, oh, Pomba Nuance, Déplique bakangi ye. Leader akende nzela Gabon mpo aza na facilité moko boye. Etalaka mambo ebele ya ndenge akini awa nde banile nile bavisa na préféré akende nzela Gabon, badirection wana. Me makambo elekaki bien, ezalaki bien, me bakangaki ye na Europe, makambo ya mike mike kaka. Balobi ake na mokanda ya Indien. Ye aza mwindu, Indien aka mwa pembe, donc bakangi ye mpona mokanda ya Indien. Bon, toyebi te. Non, eza bongo te. Ye moko so bato balandaki mwa baémission na ye à partir ya bainternet, à partir mpe ya awa na Kini, totala, etalaki yango, alakisa ye passeport na ye, abe passeport yango oyo bino mo botala. Naki akende na nkombo na ye Déplique Lwangomba. Donc passeport na ye yango wana nde azalaka nango, awuta na Côte d'Ivoire. Donc passeport ne yango wana, akoki na passeport ya motu mosusu te. Okende est-ce mokilo bakosa yango soki okende na passeport ya motu mosusu? Babi mindele bayebaka biso te. Métrique. Babi mindele bayebaka biso te. Bayeba biso te ndeni? Mindele bayebi biso bien, bayebi biso, bayebi biso kutu bacongolais na ndenge ya moke te. Biso moto opesa makambo na minute oyo. Biso bopesa parce que na minute oyo so toke koto ya Rubino, bato baobina mapeka, so toye koto ya Fabrigas, bato baobina tengama, baobina boloke la danse, mais neti kaka Deplick, neti kaka. Deplick neti kaka ndenge nini toza na kembo, bato ti tozobina yango, oza nango likolo, kembo okembo yoleli, nayembela masi ya wani alema yolele, kembo umela ye mama wololo niyowa, umela Nzambi ye, umela Nzambi ye, oza na wo likolo, kembo alege mbo yolele. Na nazobina kembo te, tozala mpe bato ko tozotala na Afrique, mutu tu azobina kembo, hein? Ma mosusu wana ya basuccès moko boye local, hein? Na Kin Parade mo omonaki toza deuxième. So yala baleader mosusu oyo bapesaki mbongo, taka leader na biso aza ne pauvre, nde mo ayembi biso, nde mo alobaka biso tokolia na biso matembele na bambongo na bango. Fimbu nayebi te ya bagénérique otangeli nga. Ozondimaka Seda ya Mado aza capitaine na yo? Parce que Bill Clinton moto apesi, ezalaki mpa Bex, alongoli, apesi Seda. Abetaka bale, Seda nani? Seda? Seda ya Mado ti oyebi Seda ya Mado ya Fabrigas te vraiment? Ah, leki nanga quartier 5, hein, po toa na Njili, leki nanga quartier 5. Bon, nayebi te, yanga mpena makambo bacapitaine wana nayebi yango te, hein? Ayebi place azali, nga nabwaka na vene Nono Shaka. Nono Shaka vie na ye? Oh, grand frère na ye, grand frère. Ene ya ndenge nini? Esika bato bazotala biso, bato bacomprendre. Na ye propre, nga nabwaka na ye, hein? Bato oyo otanga wana bapetits oyo alaki baobetela biso maboko ntango tobwaka nanu, ozo comprendre, bazobetela biso maboko. Nga Zini Kuba, eyi parcours na nga, nabwaka na bacollège noble. Ane nini mwana ndumba diabaki difumu diyenda yenda difumu dishalilelelele. Kubuta mwana mborokoso mesino tifo rien dario sare, nga nabesaka bana beto yange esalisha vande bata wana basambara ya ane nini oyo bapetits wana babimi te kubi. Ah, nayebi te, eh. Obaye Karashika, obaye ndenge nini? Nga naosola na yo, naosola no oyo public eyebi, nasi bana poto baotala biso. Capitaine eza makambo ya bale, eza makambo ya bale, makambo ya capitaine ya makambo ya bale. Batika baaventure wana, eya teke so natie bapete nga mpe comme si nakoloba sele oscram. Napesi ye mbote place ali na brigade Sarbati, bato baa na mode na minute oyo, napesi bango bambote place ba Mobile. Na Bill Clinton, ah, via sila, via sila. Sila sila. Via sila wana koko na ndengu kunu bende. Asila. Pina train. Yango kasi azoboma bacapitaine mosusu, azopesa bato. Oh, tikoloba. Okende na kopera na ve nanga sele oyo bo alati nga mpe chaînette boye, nabi ve nanga danger, alati nga chaînette, eza na oka makambo, ozo comprendre, eza makambo eza. Capitaine de l'équipe oyo soki kapo ya baanimateur Bill apesi, apesaki Bexi. Ntango apesi ye Bexi, ezalaki mpena kombati te, bato banda kotunatuna Bexi te, baolobaloba te. Mais bandeko mpa Seda, bino tu bozoboya, nakende pa Kunzardo aboyi, nakende pa Lobeso aboyi, donc naya pana ozoboya lisusu. Ah, batika dango ya, batika père apema na ye, malgré ve asila, batika apema na ye, pardon. Bila sila. Malgré ve asila, batika apema na ye, batika pema, batika mbuyeke apesi brassard na namona te, balakisi na TV, azwi brassard alatisi moto na loboko, napesi ye te. Moto mosusu alamuki nga na ntongo, alati brassard na ye, akomi kaka nani apesi nga, seke nga mpe nakoloba Juna apesi nga médaille, fo naloba ngo mpo Juna Mombafa aleki bato ozotanga wana, hein? Maclintosh ye mo ayebi ke Juna Mombafa aza koko na biso. Totika biloko mosusu, brassard kende kobeta bale, eza makambo ya boulot, eza makambo ya mosala, baaventure te. Succès na boulot ezalaka différent, baaventure te. Succès na boulot eza différent, baaventure te. So d'après yo, na minute oyo naza na charge animation, po biso oyebeke moto na charge animation eza Seda, ndenge oboyi, bon, sangage yo nana aza na charge? Ah, na minute oyo moto aza na charge ya animation nayebi te, nga moko no. Premièrement bato wana charge. Oui, bakoyoka. Obinisa Kinshasa. Na obinisa Kisasa, leader abwakaki kembo, abwakaki yango, abwakaki ye moko. Artiste alingaka démontrer batalent na ye, abaki abwaka générique wana ebimi liboso ye moko, mais générique Bino boza baincapable, moyen bobibwaka eza te. Nabwaka sécurité na mboka oyo, nakanga sécurité te, nabwaka sécurité singele ma chéri koko na sécurité na abi na sécurité kanga mama na sécurité poto kao baaventure te, babilo mosusu otika baaventure. Nazwa charge ya sécurité, nabwaka nga moko. Depuis bato ebele bacomprena leader nanga bacapacité batravail na ye ti alaka na Wenge, mais lelo ntango aye na mouvement na ye, asengaki abwaka biloko mosusu ye moko, ozo comprendre. Na générique na album ka oyo na CD ezali, nabwaki générique na Prince d'Angola, napesi ye mbote place ale, animateur ya moke te. Nabwaki su na Equalizer, bientôt bazobwaka yango, bazobwaka yango, eza normal. Chance ozwi pa brigade pa Félix Wazeko, apesa yango te ya. Ah. Kuna okenda kokuta déjà bato ya makasi ya. Namona nango kaka orchestre batata, pardon. Aujourd'hui c'est les jeunes, hein, pardon. Namona nango orchestre. Olingi oloba nini? Tosololaka nao bien kaka shika omoni makambo oyo. Merci na batutu bozotala biso. Seboul Palata, merci na 200 € yaya nazwaki. Boma vie na nga. Eh, banga boma vie na nga moto akosaka oza na o likolo kembo aleke mbo yolele. Kima na Cultura pa Wazekwa, parce que comprenez que kuna bayesu baeclipse mososo, donc otie poids. Bakubi omoni lelo bato bakocomprendre te nde nini. Nga akobwaka na orchestre animateur te, nde baorchestre bavie na biso bamonstre. Napesi vie nanga mbote place azali, bapère na biso donc. Savoir koloba orchestre nde ya batata. Te, orchestre batata par rapport ke balingi bango na bango, balinga bango na bango bazala na bo na nga. Naboyaki nanga makambo wana, natalaka na bi e na perdre vie na nga pamba nakangama na Pomba Niance. Okuta ekisi kuna. Oh, nga mona Karashika, nga mona Karashika te. Bo Karashika babenga nga ya pamba, nga na Karashika omona te taonda moto akosakana te. Nde Pomba Niance aloba moto moto pene ezali, donc ya kolobela kutu te. Naboyaki nanga bacultura wana, talaka oya kobeta na orchestre animateur. Lelo so tobi otanga na biso 5 animateurs, longola bagénération babile, génération na bino, 5 kaka oyo ozalaka na soki omoni bosanti vacuum. Ah, 5 animateurs na mboka oyo, ah bon, napesi vie nanga moko boye, ah, vie nanga. Génération na yo, vie te, génération na yo. Napesaka vie nanga moko abwaka na kikozo mbote banini, donc ah. Nini abwakaka na kikozo? Ngai bato babwakaka na baalbum. Karashika, tosololaka bien, ozokima nini? Babismakodos, Bismakodos abwakaka bien na mboka oyo. Makodos kala azalaka suta. Makambo ya lelo. Alobi ya lelo bongo, naoloba makambo ya ndeni. Zinikubi ya lelo nayebi te. Ya lelo nga moko Karashika naza wana, ah. Bocomprendre, bocomprendre. Etika topesa merci na Beti Bwana Océan mai ya monene, et pourquoi pas na Chico de Wolo, prêtre responsable. 200 € ekomaki, ve nazwaki. Merci, merci na bana poto tu bozotala biso. Karashika, lelo bagénérique ebimi, toyoki Héritier Wata, toyoki bino Déplique, toyoki Fabrigaz, Brigade pa uti obwaka. Analyse nini osala na baalbum wana? Ah bon, analyse eza ke bon, baya babeti na bango ya baya babeti vraiment, baya babeti na bango bien, baya babimisi mikolo mpena. Bon, nabeti bango mpena maboko mpena, babeti bien, babeti na bango bien, babeti na bango bien. Album Awata, oyoki yango ndeni, album Awata? Album Awata, ah. Travaille, atengami, apusani to azongi nsima? Ayembi bien. Baanimateur nde babwaki mabe, babwaki makelele fort, mais ye moko nde pena ayembi pena bien. Talaka wana ya Wenge, eh. Pa ongo boya Kunzardo. Ah, aboya écrit nini? Parce que ntongo olobi ke baanimateur nde babwaki mabe, quelque part oboya général. Te, ndeti lelo esalanga mpe plaisir naoleka na bacouloir na biso ya Kimbuta, nayoka kembo ya mo mpe nayoki eloko moko mikolo babwaka nini, soki crime babwaka, soki sala ndeti boye, soki bon, soki tya nanu boye, ça va. Mais bacré Kunzardo aboki cri te, cri nini abwaki mpena oyo bana mike baza bayebi? Est ce que tya nanu boye, boyoka yango te? Boyoka yango te? Bozoyoka yango, boyoka bakembo, nayebi te Kunzardo abwaki cri nini, hein? Ya makambo na otelema so oza no caméra, caméraman faut azwanga na bien. Makambo na oloba, faut azwanga bien. So oza général, kende na armée. So oza capitaine, kende kobeta bale. Ozo comprendre? Eza makambo ya animation, ya makambo teke o oh, bale nde tomonaka bacapitaine, bagénéral nde tomona bango na guerre. Guerre bazoluka bato babunda, hein? Général, kende bitumba. Ya makambo ya animation, botika batitre mo ezanga ntina. Tokoyoka eloko mo mwa ntswaka na biloko oyebima mikolo oyo olobi babwaka pa Déplique, mwa ntswaka oyo otie na kati. Ouais, nabwaki sondama eloko na ye, naloba lisusu na condamné baanimateur ya mopanzi wana otina yanga babwaki ba Panzi nini? Ah, mais nayaki place mo babwaki sondama ti nga mpe nabwaki sondama générique oyo nabwaki na Prince, nga mpe. Héritier mpe, Héritier mpe babwaki sondama. Nayebi te, nayebi te, mais nga nayebi kaka babwaki sondama, nayebi babwaki sondama moko boye. So nga na corrige basondama mpo nga mpe nabwaki sondama. Pombani yase tosondami yo ale sondama ngunzama sondamaka ye ngunzama, ah, na 500 ya bambo sondami, na 200 ya bambo sondami, ale sondame sondama na ye lisusu. Pasteur kutu na bandimi na ye balinganaka mingi, ebongo nga na yo toswana mpo na nini ye? C'est la famille, ah, c'est la famille, c'est la famille. Donc yango wana kaka na ye lisusu balingi nga na ministre nga nakomela masanga na nga, papa kufa, mama kufa, na ye na biloko ebele na décortiquer ba biloko ebele. Sika analyse mo na osala mikolo, pourquoi baanimateur trop boyembaka ya bêtise? Kote oyoka tengama, soki mama atengamaki te nde obotama te. Kote otya nanu boye, banda toyaki 5 heures, petit ozofongwama te. Yo mpe kote nayoki na 500 francs ya pamba osondami. Donc bato baocomprendre deya mambo oyemba. Eh, sondama, sondama eza nango, eya na ndenge afo te, eh? Fo osondama, ata osokola bilamba, mwa position esalaka mpe bien, eh? Ata ozosokola bilamba. Ah? Oh, mais na 500 francs pamba, toomona bafille ebele bazangi babulo, oya pa bos keita pa na ma bijou, nikelanga bilamba, akopesa ele mosu mwa 5000, mwa 500 francs, aosondama ntango onika bilamba. Ale sondame, sondama na 500 ya pamba, sondami sososo, sondama. Donc eza mwa bongo quoi. Petit, bobetele maboko, bobetele maboko mpona plaisir ya batéléspectateur to bozotala. Nabwaki na equaliser lisusu na ye lisusu mabe wana nde na ye na muchimbiri. Ale moti najaki motema yake na mai, eh. Ale yango nakoma nanga mochimbiri, eh. Ata namoni lidesu nakota kaka, kota yaya, kota kaka nkuti. Olobi? Bani yano eloko wana. Ale moti najaki motema yake na mai, eh. Ale yango nakoma nanga motimbiri, eh. I ata namoni lidesu nakota kaka, kota yaya, kota kaka kote. Timbiri nde nini? Oko muchimbiri eza nini? Mwasi natiaki motema akende. Muchimbiri, muchimbiri elingi oloba nini? Zimikubi wana biloko ya bamongo. Bongo lidesu? Lidesu, oh, na aliaka lidesu te, na aliaka lidesu te. Liaka madesu to lidesu, okomprendre ke place bookende wana. Mais lidesu, so ole mbuma moko ya lidesu, eza lidesu. Merci, tozokende na suka. Balingatele mama lelele mama anabenga mama mama boye mama ale mama kota kaka kote chéri, kota kaka kote. Ouais, merci beaucoup. Donc babi lidesu, donc lidesu. Karashika, bato baotala biso, bowela nini na lobeso? Ah, nayebi te, eh, nayebi te vraiment tokowelela nini. Na présence na nga moko, bana poto na boîte, Eric Ngwasuma, napesi ye mbote place azotala nga. Bodiskita na lobeso, ekoma ntina point bobunda, bowelaka nini? Te, nga aza na kaka mongo, nga aza na kaka mongo. Ye balobaka mongo ti ye kaka mongo. Eh, so toza iso la iso, me nga naza na kaka mongo, nga naza na kaka nasala mpe bakri na nga mawa na bakimongo, bato mosusu bazwa ngo, hein, ndeti mikolo biloko na ye nango eza mawa na olelisa bato metidiaki lozolo nango yao bati bantanga bantonda o baliaki lozolo nango yao bati batanga batonda o ingula ocheke, ingula oche, ingula ocheke, ingula oche. Mais nalobi ye na kati ono mwa moke, mais cri olobeso pa bwaka yango ti. Te, oyo eza cri na ngai, bango teke ingula oteke. Karashika, tosola bien. Oyo. Tosola bien. Balameli mibali o bango bapimeli mibali o mibali toliaka liboso na ntima, tolia liboso na ntima, bango teke ingula oteke, ingula oteke, ingula oteke. Mais cri oyo lobeso abwakaki yango na selembao. Talele o bino mokolo yaka o bomani ya te o basanganaka mpe bayebele o aleyoka echende oyoka babilongo na ngai. Mwa babiloko. Oyo banini lobeso ayibango chez yo? Ti wana ya babiloko na ngai batanda na bwana bakingabo, babiloko na ngai ebele ebele, bakre ebele bakimongo. Ata wana obwaka na kingabwa, lobeso pa mwana kingabwa, olingo olobake lobeso ayibango mpa na yo, mpo nga na yoka mpa lobeso. Eza babiloko na ngai, eza babiloko na ngai. Ye moko mokolo koyamba ya oyebi so pena ke wana ya biloko ya diable, wana eza babiloko na ngai, baaventure te, wana pene ya babiloko na ngai. Merci beaucoup Karashika. Bato baretenir nini na passage na émission oyo? Ouais, oyo nakoloba Zini Kubi, merci, nasepeli mingi. Donc esali nga plaisir ndenge oyo oyamba nga. Talaka oyo ya palin ya mwa base na nga, nakalaka mwa trop chez Bijou Keita. Donc oyo bato bako retenir kaka na mutu na bango, Deplique mpo ma nuance apesi ouverture po efongola makambo ebele. Ouverture yango wana epesi ye su chance ake poto. Donc bozwa temps ya koconsommer album oyo, boyoka bamélodie oyo artiste asali, boyoka batravail baanimateur basali, mpona omona ebele baloba na TV: "Ah, générique wana abwaki liboso." Tomoni Karashika babini na Deplique, bango mibale kaka basali baje na bango. Karashika, Karashika akomi danser te. Seigneur Dangwe, mon seigneur, aloba boye: aba animateur fo ozala na beauté, charisme, boulot na danse. Malgré tokomi na suka, oréféré kaka na makambo ya bile. Ouais. Malgré bila olobi bila sila na ye. Mais fe mo ayebika sila na obeta sikoyo masolo ka oyo aloba. Malgré tokomi na suka, nga mpe nalobi kaka. Bon, yango nalobi ka oyo bato bako retenir yango wana, artistique ekendaka mpe na danse, musique ekendaka na danse, mpo bamo seigneur babina ya falo, baanimateur ebele omona abwaki bayebi ne mpo obina te. Donc eza mwa bongo, oyo bato bako retenir ke ouverture eza wana. Oyo nalobi kaka makambo ya capitaine kende na bale, makambo ya général kende na guerre, kuna bazoluka bato babunda guerre. Nga Karashika naza na kaka wana, nasondami wana, donc nazali sans oublier bato tout bazolanda nga na Paris. Napesi ya Lubo Star, Amigo Ngombo, hein, mokonzi ya cette commune, papa Kenzi William, hein, Alubo Star, Trésor Yaba, Trésor Yaba Mayeno oyo, Trésor Yaba Mayeno, place ozali napesi yo mbote. Bana tout ya Paris, bana Bruxelles, bana Londres, bamasa na nga tout, ba Jenny Fimbo, donc bino tout, donc napesi bino mbote, ba Gianni Mimbiri, donc père français, donc bino tout napesi bino mbote, sans oublier na staff oyo nazali pa Bijou Keita, moto akosakana te. Donc place baosala bamodèle ya badanger, donc makambo tu ya danger awa. Donc so outi no Paris, espace eza kaka moko chez Bijou Keita, toza na quartier D na Njili. Donc moto akosangana te, référence kaka Kimbuta. Donc eza kaka bongo, Zinikubi nde tolobi kaka ke bato tout ya Paris, donc bana Londres, bébé sucré, numéro nango ezali kaka 00 243 89 548 79 39, 00 243 89 548 79 39. Bana tu ya Paris, donc makambo eza bongo. Donc nde tobaka ouverture, moto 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 moto, taka Ziniku biso, moto akosangana te. Boku biso mpe tokoluka toyeba so basalaka boulot kitoko. Merci na batutu bosali biso. Joyeux Noël na batéléspectateur nyonso batalaka Zini Kumbila International. Napesi mbote na Seboul Palata de Madrid, babi le 31 oyo 2 ans ya Congo Dialogue, moi 200 euros, moi 100 euros esalaka bien. Et pourquoi pas na Chico de Olo, Bijou Beleza, Bijou Beleza, garçon suisse. Et pourquoi pas na Francine Ngembe, la femme à haute qualité, autrement dit phrase correcte, 100% Kano kaka, mon boss, je te salue. Et pourquoi pas na Christian Chibangu derrière la caméra, boss Keita, boss Keita, ya Bijou Keita, ba joyeux Noël na bino. Tobosani te Jenny Fimbo, ye mpe tokoyamba ye apo aza na makambo ya koloba. Jenny Fimbo, topesi merci na Jani, merci na bato tu botalaki biso, merci na Thierry Maswekama, merci na bato tu oyo balingaka Zini Kumbi. Joyeux Noël, joyeux Noël, Père Madiata, Perle Madiata, merci beaucoup. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. Congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. Congodialogue.com.